Bonjour. Naye kolobela yo mutu okotaka no bitumba sanke oyeba. Mutu aye kaka na yo, ye wana salanga boye, ye wana linga kete, ya salabo na famille na biso, ya salabo na ki camaraderie na bango yo yambi, yaya. Bitumba mususu eza bitumba ya butu. Azala la camarade na yo, azala ka ndeko na yo, me oyebi eta dame na ete. Eza na batu mususu, ayina mutu, po alukaye na butu, akokaye te. Siko kanda ya butu, amemi ango na moi. Tala, batu nyonso misusu ba inaka batu, ezate opo ba potani, ezate po bazwani problem. Eza na batu musu ba inaka batu, yaya, abundisi mutu. Abundi, atoki na molili. Komi mutu wana oye alokaka, atoki siye na molili, amemi makaba na moi. Abaniko inisie na batu, abaniko kosela mutu na bitu makambu. Ale yo yambie, baloba azala kaboye, baloba asala boye, balobi azala kaboye, yo koma pe kotambula nango. Moyebite, muninga no wana, tonde kono wana, aina oyo wana puna butu akoka ete. Keba na ko yamba, mikumba, oso yamba mikumba, oyo yebi mutu na makolote. Ndoki wana, arosimbi so touche. Tika ko yamba, biyambela, bitumba mususu, eza ya butu, eza ya moite.